Bokilo étoile wana mpe esala kaka obikono. Tika mama wana na mambo, aza innocente, ayebi elo te. Yaya, omoni yo kimisu makasi no toko ezali liboma te, miso ekufu yo uta na chance, eh? Simba mokwa lelo. Nga nakebeta gazo na moto abela liboma. Simba mokwa lelo, mama na baokanga. Nga nabeta gazo na moto abela liboma. Yo monga mwa mokie yango kosanga nabeta gazon. Yo moto mona de milimo ebele ebele, nga nakebeta no gazon. Merci. Mais eloko nakoyebisa yo, yaya, bamakambo mosusu bimaka na kati, kolinga kozwaka le devant bamakambo mosusu te. Sherika afamille na yo te, abala yo mpe te, apesela yo mbongo après dot te, ya dot te, ya fiançaille te. Ezalaki kaka kichéri, incident ekoti, ecréer oyo ekoki kocréer. Lelo Nzambe merci, lelo Nzambe merci quand même ozongi. Yango nalobi te, Nzambe merci parce que ozongi. Lokola ozongi, biso bandeko na yo, peu importe makambo na biso elekaka na famille, on t'aime, tolingaka yo, to na posa ozala en bonne santé, ozala vivante. To na posa toki oyo nokoka masi baproblème no soki wapi mpo biso tosubir baconséquence. Non, on ne fait pas de cela. Nzambe déjà akangoli yo, okomi boye, okobandela vie na yo te, trouver un autre mec. Osali vie na nga te, naozala à l'aise. Mokolo bato nyonso bakocomprendre vérité, omoni jour bato bakocomprendre vérité ya jour oyo na oloba merci Seigneur, napesi action de grâce, na continue vie na nga. Mais lokola na bato bayebi vérité te ya makambo, jamais naozala na. Ye moko kuta alobaka: à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. Mamba mokili tika ya mokili, ya Nzambe ya Nzambe. Yo solingi okota mamba papa, bandaka bato, foyer ya bato, vie ya bato, famille ya bato, okoti yango makasi, c'est comme si ebandeki koappartenir na yo. Humiliation oyo nga nazwa, yo ozwa ngo. Ça t'a changé en quoi, dis-moi? Echangeanga bato moko boye. Batatoué yango na mbunzu, otambola na yango, babike mwa mwasi a été humilié. Lelo Nzambe so asanga grâce yango na mbona so mituka, nakoma otambola nango, okutana motu moko fi azala liboma ti ye yo. Onde esali nini? Mais tu as un témoignage, moi mwasi azalaka liboma, mais Nzambe akangola parce azalaki innocent. Nzambe akangola témoignage. Innocente, mais vérité wana. Un témoignage vivant. Lokoza témoignage, liboma na yo ekozala liboma te ke asimbaka kisi yango abeli liboma o asalaka boye. Merci beaucoup. Ah, yaya, pardon, tikanga na vana nanga. Moni yo makambo na o oyo bana natiki me sukola maboko ya munu, melosa nyonso na maza ye. Donc memanga munu, bosala makambo na bino moko lokola bino ntango nayelaka bino bamesure de prévention, boboyaka. Mais ntango eyindaka, bobimisanga oyo Samson ya famille, Goliath ya famille, Jésus ya famille, bobimisi nga awa na opekisa ti ya toko na bi awa miso ekufu nga te. Obike tozala na kanda noti sikoyo, malgré obonga. Ya nini? Okata $100, eh? Okata $100, $100 ya pasi. Motu mo bakabeli mama mpona esunga batransport, bakende okende na telema, mais ozwa $100, okata, otikala biso na bashoki na liboma na yo. Non seulement ça, mama alamba, alamba dongo dongo na mbisi kokauka na kati na fufu, biloko na nga. Mama ayebiki eza plat préféré na nga. Mama bimi, nga na bimi, nayebi keta na oya na olia dongo dongo, mais okende na toilette, obimisi baglace, obimisi baglace, ozwi baglace wana, okoti na kati ya dongo dongo na nga, esala kwa mwamba. Nayeli bino pasteur oyo abundelaki mpo na kare ekali na biki, ye moto abundelaki mpo na ye, lokola ayebi kino, lokola ayebi ngamu nakataka bino, yango babeki aza na makambo akoswala na bino. Yango na ye aza makambo osaboloka ye moko yebi. Merci beaucoup, papa, maman na bandeko. Moi, c'est le pasteur Trésor. Nayambaki seka, en fait nayambi ye te, mais j'étais de passage, namoni ye na fulu, azalaki na problème na motu. Ntango namoni ye, bon, esala ye nga mpasi komona mwana mwasi kitoko bongo na balabala. Akoma liboma moko, abebisa ye ya na biso, abungisa ya na biso, aboma ya ko abungisa ye na mokili. Mama Kunda sakaka maloba mama ya nde ekangaka ye sikoyo, nde akoma bongo na maloba mama. Akota ya shaka, akoma. Akota ye place nyonso ozala, motu oyo asalaki ye mabe, place nyonso akoti. Ok, mais nga ntango nakomaki devant ye, Nzambe aconvaincaki nga na prier mpo na ye. Nde nazwaki ye, nalandeli ye na baprière. Obondela mpo na ye ebele, mama mosusu baza Nzambe na convaincre te mpo obondela bato. Bon, to obondelelaka deja bamaboma mosusu. Bavierge bazalaki ebele na temps ya Yesu, mais bango nyonso te nde babota Yesu. Eza kaka na moko oyo atrouvaki exception, ozo comprendre? Alors lokola Nzambe asalaki grâce ke, non, nalobi te ke azalaki vierge. Ezolakisa ke nde toza boye, mutu na moto aza na jour ne akufa, eza mpe na jour ne akomona bolamu. Donc Nzambe adecidaki ke jour wana ezala ya ye, voilà. Malgré mabe na ye. Bon mama, côté neti ya mabe, omona mambo ya bonzambe, cour ezalaka le plus difficile, eza souveraineté ya Nzambe, parce que na souveraineté ya Nzambe okomona mutu mabe, mais Nzambe apréféré kaka moto ya mabe wana. Eh mama, alors ntango nake sambela mpo na ye, l'esprit ebandi koloba kati na ye. Ya Sherika. Yango nde tozali nango posa vraiment. L'esprit ebandi komanifeste, esprit wana ya folie ezobima, ezobima. E abandaki oloba lisusu te na se boyebi ke azoloba te, akoma ebaba, ekoti ye te papa. Efutamaka na se. Mauvais sort ya Sherika akomisi ye baba. Bon, je sais pas si je serai un scandale pour vous, je vais vous dire la vérité parce que je suis appelé pour ça. Papa. Non, oui, et kokoma na ye ya baba ezali mpona makambo amonaki place oyo asalaka epai ya mama Ebakata. Mama Ebakata akotaki na chambre moko, ake kokuta mobali na ye Sherika na mbeto wana alali. Epa mama Ebakata. Na ndako ya mama Ebakata, na chambre. Mama Ebakata ngo aza ndeni? Mama Ebakata. Ngai makambo nazoyebisa bino eza makambo oyo ye ayebisi ngai. Dadi, biso toyebi ka mama Ebakata. Abi mama Ebakata nani? Ye Karine bazosepa mama Ebakata na mbula nini? Makambo nazoyebisa bino eza oyo ayebisi nga, nayebi ane te, je vous transmets fidèlement ce qu'il m'a dit. Asukaka Ebakata, ka bakisa komona. Tika nanu. Alobi kombo ne mama Ebakata, place asalaka. Alors kuna nde akuti mobali na ye azalaka na kati ya chambre wana, babomba ye. Donc ya Sherika kufa te? Message nazopesa bino eza oyo ayebisi ngai. Ndenge natuni ye famille ya mobali na yo bazalaka wapi, fo nga moko nasolola na bango, nde baye kolakisaka ke pasteur na bango encadraka bango yeyo. Ayebisi nga na ndako ya mama Ebakata Nicole. Mama Ebakata Nicole. Na ma campagne aza na bagarde moko bavimba boye ya minene mibale. Message apesaki ngai yango. Aza pembe boye? Aza pembe, aza mbinga, aza na bagarde. Ata bagarde mibale. Voilà. Nakufi, babomi ngai. Alobi mobali na ye aza na kati ya chambre wana. Ntango amonaki nde mama wana atuni, alobi donc omoni mpo okende koloba abi depuis lelo okoloba lisusu te. C'est comme cela que akomaki moto ya bakisi aza. Mama e, nakufi. Pasteur, biso oyebi mama Ebakata Nicole moko ayaka awa, bakutana na mama na nzela, ayebisa mama asepela na mama, bamoka nde asepela na mama bongo mama koma fan na ye nyonso oyo alobaka, yango wana ezalaka we amen na famille na biso. Siko mama Ebakata wana nde ye Karina banda osala epane. Faut komona makambo mpe na balinie mosusu. Est-ce eza complot te oyo yo osali na Karine wana mpo tobimisa ye Ebakata yango mabe, ntango tokokende kokangela ye akata contrat ya kobanda kopesa biso bambongo to kitoko? Bokomi yango kitoko makasi. Eleka na chaîne. Donc yo ndenge oza boye, oye yo nde pasteur ya Karine. Karine atindi yo, alakisi yo pasteur oyo ya biso, pasteur na biso amemi yo awa oyo akoyebisa biso ke Sherika aza na ndako mama Ebakata. Po ngai na bana na ngai na papa na ngai tosilika, tokangisa Ebakata kanda mpo Ebakata asunga biso lisusu te, mpo bino mibale nde bovandi wana bosepela, po ngai nazalaka na kati ya pasi. Bosali scenario kitoko, bosali yango kitoko makasi, bosali yango kitoko makasi. Omoni likambo eza awa, neti nga Ladona nandimi na nga te, nandimi te, nayebi mpe te, mais reste à vérifier mpo na ndimi aza boye na biso tondimi na Sherika epai Ebakata, bonga nayebi ndako Ebakata. Mama. Ça tombe bien. Sikoyo ye mama wana ebakata kokanga sherika na likambo nini? Neti mpo na nga na confiance na pasteur na biso. So soli na ye eke pasteur aza d'accord, nayebi te yo déjà oyebi na biso te, oyebi famille na biso te. En plus ya Karine azalaki liboma, nakokóma na ye normal, abeti bavérité oyo ekoincide mpe kaka na mama, peut-être ezala peut-être mama Nicole mosusu eza oyo biso tozokanisa te. Décrire ye, aza pembe, aza mbili, avanda na ma campagne, aza na bagarde mibale ya minene. Bible ezoloba moyibi bakangaka ye awa te, fo kokanga ye awa. Lokola ye alobi ke aza na bapreuve, bokende tosimbana, yo étoile na bango bapaster, bokende kovérifier ye Karine, amema bango mpo ebaka te yango. Sherika aza kuna te. Mama, naza mosali ya Nzambe, nabandi mosala oyo lelo te. Alors je peux pas hypothéquer mon ministère mpona ya koloba makambo ya lokuta, mpo makambo nazoyebisa bino, nakozala juge par rapport na yango. Alors so, affirmele ngai ke amoni ye, ngai nayebisi bino tokende ti na ndako wana. Soki tokuti ye te, seke Nzambe abengaka te. Dadi, biso topesi bino confiance parce que biso tondimelaka papa na biso, ye moto akamba biso, ye moto asimba biso na makambo nyonso ekomela biso. Biso topesi bino confiance, boza basali ya Nzambe, tokoki kotya doute te, tokoki kotya doute mpe makasi makasi te, parce que bokoki kolongwa mpe na ndako na bino te mpo boya aboya kokosa biso. Ça reste à vérifier. Mama lokola andimi, mpo mama akendaka kuna epa mama Nicole wana, biso na tokenda na biso kuna te. Mama nde akende kuna, ba azwi Karine, bokende otala. Si c'est vrai, boke bino nyonso tu bokende otala, parce que mpo nde eza mpe boye, mama Nicole peut-être ayebi te soki ezaki aya monte kuna, ye nde eza boye ayebi te. Bobenge te, bobimele brusque. Voilà. Ok. Kobenga mpe la police, parce que eza makambo eza vraiment trop. Te, bobenga la police. Bazala na nsima wana, akangi mwana pendant combien de temps? Soki eza ya solo, nini oyo asalaka na mwana? Bon. Mpo bapolisier bazala ntango kaka tozomona. Idée bopesi eza bien. Wana moni mpenza. Azwa Sherika bongo nde tobani yango, nde yango akipaka biso boye. Akomisi ye mobali. Okende komona yo moko kuna, lokola ndimi alobi amoni, na ndimi teke Karine akobosana mobali na ye. Quand même ayebi mobali na ye, lokola alobi aza. Soki esimbitomoni Sherika wana kaka ndenge opesi biso bapromesse, nga mpe nalaki yo, tokotonga ema misato na kati ya lopango oyo, moko ya yo, moko ya paster na biso ya kala, et puis moko ekozala ya biso ya famille, mpona kotombola ema. Ema ndeni nango? Non, gloire ezongela Nzambe, tosali yango. Na ema ntango Yesu. Ema eza tente a tokotonga trois églises te, ça ce n'est pas important. Mais oyo nakoyebisa bino, papa. Bayuda balobi na Yesu: totonga ema misato na esika oyo. Pierre moto alobaka. Pierre moyuda, Pierre alobi: totonga ema misato, moko ya yo, moko ya Eliya, et puis moko ya biso. Bon, te. Oyo aza na miracle ya biso, nana bandosala miracle te, bandaki bandosambela ne awa, moto aza mwana miracle, ye topesa mwa confiance. Tokende makambo eza. Na moto ya miracle. Na moto ya miracle, oui, akokambola mpe la don awa awa, soki kaka bandi milimo tatouage ekobima. Bon, dadi, biso tona besoin, toza besoin, soki ezalaki bobenga ya Karine, tosisa likambo. Tobenga ye, tokende. Tobenga ye. Parce que mama wana mpe asunga biso, boni mama Nicole wana asunga biso, totraverse bapériode moko très difficile. Nga soki nazongela classe, eza grâce ya mama wana. Mon frère Grâce, hein? Frère Grâce. Dans la vie, retenez ceci: on peut faire un acte d'amour mais sans amour. Kindoki epesamaka na okaba, bakabeli yo lipa, mais na nsima lipa wana eza na kindoki. Biloko azopesa bino, qu'est-ce qu'il gagne? Aoganye nini na kati wana? Nayebisa bino lokwa mosali ya Nzambe. Na mama kabwa yebisi mama nasepeli. Voilà, voilà le pourquoi. Wana koloba kutu mingi te, wana corbeau na ngai. Likambo te, mais corbeau abongaka oyo Nzambe atindeli yo. Ye moko eza po asalo mabe, problème eza te. Katana mike. Nga nabenga ye se Karine, nazonga na change quand même bilamba, comme ça tokende biso nyonso kuna. Voilà, nga nazozela bino, papa, tosisa, tosisa tembe. D'accord mama. Ok. Mais bokoconfirme ke Nzambe aza na biso. Apambola bino. Amen. Toleli mpe mingi. Oyebi mama aza Nzambe nini oza bango baza basali ya Nzambe, banzambe na yo. Mama aza niveau ya loyauté moko, ata baolinga babimisa maa Nikolo yango babika wana corbeau na nga, donc obaki eleka te. Boso eza ya solo, mama nde ozala déçu moko. Mama Ebakata, ntango yokendaka kuna ta makelele. Mosu akomisa ye mobali eloko te. Et puis mama nakomoni bo aza bakisi. Seke mama wana. Mama Nicole naza ntango tokutanaka na ye ana ye na kisi te. Nga nalakisaka ye photo ya Sherika. Kuna seka akomisa ye, soki esa akomisa ye ya Sherika mobali. Eh, akomisa ye mobali nde babiloko na bakisi ne esenga akomisa ye mobali. Mama ne kokosa mpe bagarde ne bazwaki. Omoi ntango tokutanaka wana. Omona Nga te nalakisa ye photo ya Sherika. Asusu. Aloba nini? Atali kala ye mawa ye mawa esili. Asali lokola ayebi ye te. Siko ye atalaki photo moko mais ayebi ye. Te, nandimi te. Wana kokoboma mpe mama. Te, nandimi te, nandimi eza te. bongo. Atali photo akamwa ata te. Eloko te, te, eza ye te. Wana mpe akoboma mama. Makambo fo totelemela yango. Soki eza bongo. Soki tolalisi miso, soki ezaka ye moto aza na Sherika, bana mibali na famille basili te, lobi akomona jus Akozwa nga mpe. Suka mpona Akoka nga sikoyo na mwindu. kobeta bino musanda. Eh! Ngai. Mama na sikoyo aza pembe Yo nga mama mwindu mobali. azwa nga. Yo okende wapi? Yo soki Abeta famille musanda. Mama sikoyo, mama na aza pembe nga mwindu azwa nga. Wapi? Nayebisaki bino, nayebaki mpe te bokoya, bobimeli nga brusque. Motu nini yango akondima avandaka na motu asakufa na ndako? Namona ye awa, mona Sherika likolo ya mbeto oyo. Namoni liboma wana esili te, eza kaka, hein? Namona ye likolo ya mbeto oyo, papa. Tu es sûr que omonaki? Namona ye na kati ya ndako likolo ya mbeto oyo. Pasteur awa? Oui. Non, mais ye ayebi mobali na ye, akokosa te. On peut pas mentir. Pasteur aza kati te. Namona ye likolo ya mbeto, mama, naokosa te, mama. Oyebi ke nakoporte bino nyonso plainte nde bozala. Mais maman, eza maman porter plainte te. Te. Elle a dit ce qu'elle a eu à voir. Yango nalobi ti bino boye so toke na niveau ya leta. Pasteur, bosala misala na bino na ndenge ya normal. Karine. So toke na niveau ya leta, acte oyo bino bosali, boyebi ke bokota prison. Papa, Mpo na bopesinga bino, raison. omoni na minute oyo bino nyonso ti boza awa, moto akokai na nga aza te na relation na mbongo. Mama, toye na relation te, biso toyebani kaka na Nzambe. Tobima. Nzambe nini bino boyebi, papa? Nzambe wana. Nzambe nini bino boyebi? Nzambe aza Nzambe ya ordre, papa. Est ce que yo mpasi onga naza nango, yo ozo comprendre ngo te? Bata bande koexpliquer yo. Mwana mwasi oyo alongola nga eloko na maboko na nga, azwa nga or na maboko, papa. Nazoloba na yo, mwana mwasi oyo, ndenge oyo koexpliquer o akomaki bongo mpo basalaki ye bongo mpo abomba secret moko boye boye. Ngai nalobi eza bongo te. Ngai nalobaki boye, ngai moto nabota Sherika te. Boza na faux pasteur, boza na faux pasteur, bolingi bobebisa ngai loko deja oyo wana si akei. Mama azosunga ngai to toya boye mpo soki asiliki abwaka ngai, bino bosepela. Eh papa, ah, bolukaka Nzambe yango bosambela. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous Église eza. Wapi sikoyo vérité yango? Vérité oyo boyeba ekokama. Église Wapi eza. vérité yango? Ce n'est pas Ye alobi ke amonaka muntu awa, yango esaka ke akoma na nzela. Yo sikoyo Nzambe no abikisi ye, toye awa. Il fallait- Wapi muntu yango? Il fallait ayebisa bino vérité. Wapi muntu yango? Eloko nini oyo asala? Kari nano esili te, mafu ya mosala Nzambe. Nakende ye wapi? Yo oza Nakende ye wapi? Bino boya ba- Karine, Bosala naoyebisa yo Nzambe. lisu liboso so ya pasteur na oyeyo botambwisi ngai su na ye ti awa. Ngai na na susi, nalalaka te likolo ya mwana na ngai. Yo ndima ngai cnf mwana libu na ngai, nabota mwana mpo yo omona liwa na ye, kasi ngai mama na mona liwa na ye te. Mwana mwasi oyo banda aloba mona oyo bavandaki epa babeta mwana na ngai masasi, nayebisa yo esila bongo. Ngai namona ebeba mwana na te, nalelaka dans le vide, nalelaka dans le vide. Lelo ya kotumbola supota na ngaki, omonaki Sherika awa. Mama, Nzambe aza, Nzambe aza likolo azomona, Nzambe alalaka te. Oyo osala. Lelo te, lobi te, okofuta yango. Na ba faux pasteur na oyo bokofuta. Sherika akoki okende bongo te, nga mutu na bota ye. Nga mutu na bota ye, Sherika akoki okende bongo te. Mama, kosilikela nga te pardon. Bango nde bamemi ngai. Na osilikelo te. Nalingaka. Kolemba ngai te. Na olembo te. Eh, na olembo te, pangusa ma miso. Merci. Ok, bokokende. Bokokende totika na ye. Ah, faux pasteur longwa. Merci. Bokobima bokende. Mais un jour. Un jour te na porter bino plainte. Bolingi bo esika na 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 nazotoka mwa mai ya komela bopekisela nga yango. Église na bino ekangama. Te na okanga. Nzambe bango nde bamemaki ngai awa. Nalingai na te mpo na te mwa mwasi oyo modèle mpenza asungaka nga. Na explika ye mpe makambo te na jamais nakoki kohumilie yo te. Oyo eza ba humiliation. Nalingaka nasukisa nde tembe na bango, jamais nakoki kohumilie yo lelo ti lobi na kohumilie yo te. Nalingaka lokola alobi bongo naya nakoma po totala mbeto yango yango oyo. Nga basakana na nga te, surtout na likambo oyo nayebi motuna makolo te. Ah mama, ata yo moko vraiment komona mpe yo boye eske ayaya batalaka mpe moto okoki kosala makambo ya mabe yo boye mpenza makambo ya mabe hey! Opesa nga nzambe otane bange bakabola biso mama na ngai umela umela Yesu na ngai yo mama limbisa eh, ngai eza na kimia yo na problème te milo opesi nga mpe na continue outa wapi o mama aboto azalaka wapi o azalaka na mokili oyo oui. Hey! Abota mwana lokola yo bonga so nazwi mi mama nazwa combien? Hey, Yesu e Nzambe na ngai. Atebika boye kizengi moko boye. Donc Karine ndenge aza boye lokola abebisa biso epa Sherika, Nzambe oyo na mawa na ye atindi biso moto akoki kosunga biso mpo lelo tozala nde tokomi lelo boye, tozanga eloko ya kolia te, tozanga eloko ya komela te, tozanga kofuta ndako te. Alobi te nazonga na libota wana nabebisa na bango na bisika bazwaka mwa eloko wana mpo donc ye Karine Nzambe atikele na mokili mpo biso tomonaka pasi. Nga soki abi biso ki mambolo eza mamba solo bino boke kuna. Nake kuna otaki kuna lobi yango azoloba wati nga na ye aloka bino bozalaki te bobimaki bobimaki nde yango nazoyebisa yo te eu te fala verdade meme nazoyebisa yo ya solo. Donc natali ndako boye dra ya pembe wana moto aza te eloko te nini te sikoyo yebisanga ngai moko te tokoti ngai mama Ebakata na Karine na tous les deux pasteurs. Qu'est-ce qui prouve maman po yo deya mambo ya pasteur ano l'union lisusu te, qu'est-ce qui prouve? Et puis yango nayebisa bino désormais awa pasteur te bango nde baza bongo ba pasteur wana on dirait bakomi clique moko na Karine po biso tozalaka na kati ya pasi awa na ndako na pasteur wana, pasteur na biso, pasteur wana, pasteur abaya Karine siko bakomi clique ndeni basangani mpo bamonisa biso pasi mpo lelo mama Ebakata alobi na nga mama Etoile odecevoir nga tia sikoyo likanisi soki mama biso tokendaki na brutalité kuna tosimi babilotoke kosimba touche ya modele wana est ce que nga kasunga lisusu à partir ya lelo namona pasteur awa te soki baa na posa ya koteya bake Yesu abandi kotela batemple baluka baeglise babakende koteya kuna na boye evangelisation boye porte par porte nalingi yango te, nalingi yango te. Namona bango lisusu awa te. Soki bokosolola bosola libanda kuna. Bakendaki kuna nayebi lobi nazalaki kuna. Mais ye moko azalaki wana tomoni makambo ndenge bango bainsiste nde o Karine alobi o amonaki amonaki nani kuna yango wana bandi suki koloba te yango abelaki liboma. C'est faux ya faux ye abela liboma mpo nga na modiraki ye mpe ndenge akomi bongo basali sembla akozonga liboma akozonga. Namona su bango awa te, namona bango awa te. Eloko nde sikoyo omoti navandi kimia boye eloko elekelanga na koko vraiment akoti te nazotala par rapport ndenge mwana mwasi wana alobaki ke aza na bapinve. Soki ntango bakomi sur place wana, bafongoleli mpenza chambre boye, ngai nazalaki te, mais naomona deja ntango bafongolaki chambre, amoni eloko te, afongolaki mpenza monoko, soni ezwaki. Ata nabengaki Ebakataki, Ebakata, tozoya kuna. Alobi mwa mwasi na fongoli. Zela, la dona, ozokanga mwana nga ntango ye Karine alobi avant tokende lobi, soki tobengaki Ebakata, Ebakata, tozwa po toya kovérifier, balobi kora mwana nge eza kuna. Toke, tokuti yango, tokoba tokoki kokasakia te nde tobengaki ye, eyali tosignalaki ye mpo abomba yango. Est-ce ntango biso tolongwaki wana, mpo toyebisaki? Babengaki ye te, bayebisi mpe eloko te. Toyebisi eloko te, toke brusque kokota mwana, akotinga bi Ebakata, obomba mwana nanga na ndako. Abi mwana na yo, ye ototonganga mwana nini? Na expliquer, oh, bonga mwana toyebani. Bino bokende, obombi mwana. Ata yo mokolo mamba bongo mpenza. Toyebi ke Karine amoni awa ndenge azalaki wana, papa ya mosala wana mpe azalaki te, ye alobaki mpe boto mosusu akoki. Bazalaki te. Nzambe bolingo nde me nazongi te, tokoti kuna, mama alobi mbo nandimi botala ndako nanga mobimba. Totali ndako. Apesi autorisation. Ti partout. Ye moko vraiment apesi autorisation. Toleka na couloir, ye Karine alobi awa eza nde awa, ye mpe atuni ozoma mpe moto omoni moto soki abomba eloko. Okomona culpabilité moko. Aza atuni awa, Karine alobi ye namona ye awa, mbala moko afungoli porte na ye. Ozalaki te. Oyokaka ndenge étoile azobetela, eza bongo. Sikoyo tosali nde nini? Bapasteur baya susu ate. Baza. Toyoki kasi. Nabenganaki bango banda alobi banda kuna. Na mokuse. Nabenganaki bango, natikali nabondeli Ebakata, malgré ayokeli ngai te, on dirait asiliki. Faut obenge, bosenge pardon. Opianga numero na ye. Makambo na biso, tobenge, tosenge pardon. Te, po biloko ntango eyaka, nangolaka ngo nga moko, nangolaka ngo nga moko. Soki apesi eloko te. Ye amonaki elongi na biso. Est ce que biso de tobenge na telefone, toyebisi ke ndeko na biso aza epa na ye, amona biso de makolo na biso epa na ye? Oyo mama asalaki, tomoni yango. Basala biso na makambo ya somo. Basala. Chance kutu bato ya ngambo oyo bazalaki te, poso bato ya ndako bazalaki nde bango baseka biso. Basalaki nini awa? Jour baya basala nini? Leka wana boza. Basalaka nini? Eleka te, nga batraumatisa. Nga makambo na pasi. Basalaka nini? Nga batraumatisanga. Basalaka nini? Nga nabosana makambo makambo na batombola pasi. Koko kaleso emonana. Yo alokuta. Oui, kaleso koko emonana. Ya biloko awa. Kaleso koko emonana, batombola ye mpenza likolo boye, kaleso na emonana. Bozofandela kaka wana kwani. Ya mabe yango wana. Eloko ya mabe nde tomarteler, so ezalaki ya mabe te, tonga tomarteler. Omona eza mabe. Yo komona yango te, yo pokotina mwana. Nalobi bongo, nasukeli wana. Oyo ndako ya tata na nga, ndako na nga awa. Nalobi bapasteur oyo alingi bapasteur, bokuta na nzela kuna. Ata yo moko, papa. Révélation ebimaki na monoko na bino, bomona ete ndeni. Parce na baassurance nga oyo na opesa loti ya biso. Loti bino, Nzambe arévéler bino, alobi ke aza kuna. Na baassurance oyo opesa biso, pasta, eh pasta, nga ndimi nga boye, napesaka mama raison. Bozopesa mama raison. Biso sikoyo to basala Nzambe, bokomosisa biso apeti osambela. Oh, makambo malamu te, makambo ntina te, boloba makambo na baprécision te. Yo olobaki aza kuna, ekomi aza su kuna te, ndeni pasta? Yo moto oconfirme biso. Bato mosusu bayoki lisolo, balobaki bapasteur wana baza bilobaloba, obima bilobaloba dai. Te, akobima bilobaloba te, aza nde bilobaloba na mokuse, aza nde pasteur ya bilobaloba. Pasta, kee noka tika no biso, mpo nde toyabodaye, topesa biso mama raison. Kee na solution ni loko aza kuna te, ngo oloba ni mpo nde oyebi mama nde akoma se comporter na minute oyo boye, mama biso toza ata na valeur. Oyo bakoma osala biso kuna e na koko, oyo bakoma osala biso, bakoti yango, basombi yango bango mibale. Pasta, tika na yo kaka na makambo nyonso osala wana, na makambo nyonso pasta osala, tiaka mwenga mpe naza te. Te, ezalaki ngai te, eza nde pasteur ya bacarrière ndenge kozwa ngai, ezalaki ngai te. Mais toprier kaka, ekosila nango, tokota kaka na profondeur ya prière. Nani yango so akota lisusu na profondeur? Mwasi akota na profondeur, ngai te. Oyo opesa nzela epa Sata pamba. Satana aza deya na nzela. Satana azwi wana, biso eza nga te, se mpo na bato mosusu balobaka pasta aza bilobaloba, baloba pasteur monoko lidusu boye, likambo nini? Pasteur monoko lidusu lokola mwana mwasi wana, monoko lidusu, pasta monoko supu lokola alie mbwa. Tobondela yaya. Wana biso te, mais eza na bato mosusu bakoki oloba, soki bayoki baloba mpena pasta wana aliaki nini, amelaki nini, monoko ne supu bongo. Mpo na nini munoko supu? Eza mabe neti nga na oyebisa yango bato te, mpo bato bakoki koexagere. Nga nde nakoyebisa na nga bato. Bakoloba pasteur munoko etoboka bongo mpo ya nini? Yoka yoka ma. Ah pasteur. Ba occasion nyonso topesaka Nzambe merci. Topesaki ye deja. Makambo oyo bobanga te tokokota mabondo. Pasteur motele nga nde nabona okotalo lisusu na elongi te. Elongi nde okomopesa nga kanda. Biso kuna na ndako tosamba nini? Wana azobriefe. Po mama ndenge abo est ce que bike mama ndenge abonga akomi nde anime na besprit mosusu po mama ososolo oyebi. Mais papa oyo oza suka, papa tika biso kaka, pardon, nga bo motema na ngai ezosuka nango. Kutu eza kutu ngai te. Na yo oloba makambo soki okanisaki na ka na yo. Eh, wana obwakeli pasteur ya bakarine ber ta pasteur nde awangani. Pasteur owangani makasi boye na pasteur pa awangana. Tokoma boye. Zela moninga no pasteur ya influence yo yo koke. Naza na souci na souci ya ame yango nakei ti. Mais dadi, mais dadi, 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 dadi. Problème te ma fille. Nana okoka nango talo esuni. Nakame pasteur na bino bo respecter nga nazala na bino heure. Pasteur bo biso tolobi nini? Mais des fois ba biloko boye. Pasteur Mandefu. C'est bon dadi biso toke na biso. Biso oke na biso. Tobi biso te tobi bato nde baloba oza pasteur ya biloba loba monoko toli. Bato bakoloba pasteur monoko na bino monoko pasteur no lidusu boye monoko pichu boye po nini? Bo biso olongwe te eza biso te. Toyokana te biso tokende. Dadi eza biso te. Bato nde bakoki koloba so topesi bango explication nde baloba te bomonaki elongi nde mafuta te. Botika no makambo wana sa bongi ya nide akebenga mama Etoile akelase mpe kobima mwana eza. Bazwi nzela wana Karine tosali yeko te ya Karine pasteur mama Etoile, mama Etoile babengi pasteur église na bango bakoma kuna boye bamoni ebele mama wana siliki abiki akoporter Karine plainte akanga ye abi akokanisa Karine. Karine alingi fi na ngai te, alingi bomoi na ngai te. Mpo na ye nasala mabe ndenge nabota ye tio akangisa ye nani mama wana alobi akangisa Karine. Akangisi koma bike babebisi réputation na ye, baluki ebembelaka tateke ebembe eza te, abi tellement babiki ye aza ndoki, il faut akangisa bango. Ouais pasteur, oui pasteur mikolo azoya. Pasteur akimi ya tolukela pasteur wana wapi? Mutabongi na ye. Pasteur azoya sote. Papa tika wati mwana eza combien? Kwani? Elaki kima na kaka evanda kana mwana. Po nga makambo lere nyonso motema ezokoka te. Tala motema ezalaki monene bozo fiateka na omona ekati. Kani nazolukela kaka makambo mpo na nini? Eshika sa kufa. Est-ce que ata tomona soki ebemba mwana? Bon, sala ebemba mwana. Mamusu eleki tika na yo so mama na nda bomolo nayebi te tovandaka bato basoda bakoti ya donc cestadi faut ospike yaka tozaka mpe mayele po bakomona kaki te bakangi Cardozo aza ya biso ayebisaki ya fani ndala mama na siliki donc ye mwa ayebisanga bidon mama nalobi ya kotika likambo oyo te base basengi bapardon boye mama metwala fukamela mama mama ngabi na boyi tellement nayebi soki okanisa mpe na ye tellement bino nga na oyede yo olobi nga aza ndoki il faut wana kanisa mwana mwasi. Mpona baexplike mama wana te ebaka te ke ya mada otobela motu aza koloba te nde mosusu makanisi wana ya motu moto ozosala ya comprendre vraiment. Ozaki kuna propre ya moni soin est ce que ya oyeba mambo akozala soin basekele etikali na motu. Po anino akende loka mambo wana femme maru na baya mibale ya basi liboso baba mpe basi kitoko esenga na oke lelo mama. Basala yo Nzambe asi asala yo, bango mpe basala yo lisusu zoba no nde moto eza na yo boluka fi na yo ozotala bandeko na basi. Papa nazali moto eloko moko na regretaka kati na ngai nga moko namonaka ntango babotaka ngo ndenge bakweyisaka ngai moto na ngai etombokaka pamba pamba lokola moto ya maladi ya moto. Allo bishop, ok lelo na koteya wana mais je serai légèrement en retard hein? Ok nakoya wana heure moko. Ok mama. Namifandaka ntango mosusu soki namitali nakamati kitalatala ya monene na sale de na ntina mitali namonaka nde nakomaka bato mibale. Famille na ngai ezali na kindoki tata ya jete soki naolinga na kotangelo bandoki ya famille na ngai. Basala mabe na vie na ngai. Ebongaka olingi oloka moto obengi ngai mama de la paix, ngai nazali ndoki ya famille na yo. Nalingi naloko naloko yo modele nini? Ngai moko napona modele oyo nakokoka kosupporte ata baloki ngai nakozala na maîtrise. Mais modele baloka ya bilobaloba ya bifingafinga nazali na maîtrise de soi te. Papa limbisa makambo nyonso elekaki na kati ya ndako. Mwana ya Viviane, Wivine, mwana mabe. Eveline, mwana mabe. Tala papa, mabolongo na ngai mama na tiela se te. Eh, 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 tika na fukama papa, limbisa. Limbisa papa, ozali innocent, moto ya bato ya Nzambe papa, limbisa. Mama, vanda, vanda. Bambrouye vi na ngai na bandoki ya famille basangani ngai nakende kotelemela na fingo nalakisa yo mosapi. Yo moto obimisa mbongo otanga pia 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 obali mwana. Yebisa ngai nazali mosumuki, nazali mopagano, nayaka likomba kasi nano nabonga mwa bien te. Si ngai famille ezali kobenda ngai, naza koluka na bongo ya malamu. Tala moto mobimba lokola ngai, soki nabandi kogene ata nalobi nakosisa gene 12 heures, soki tokomi kaka 10 heures ngai wana lefufu nalobi Nzambe limbisa ngai. Est-ce que nazali moto tata? Likambo te, vanda na vanda na tosola. Ah, ngai vi na ngai naza kokoma mokolo vi malonga te. Mama vanda, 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 eza malamu tofukamela ngai. Mpe mokolo yango ndenge puisque azali kotia monoko na ndako na mwana ye. Papa limbisa. Ok. Bamonte yo ku monene boye. Omoni mama monoko elobaka me bakangi kraka na maboko. Yango omoni balobaka avant koloba likambo faut ko vérifier vraiment koyeba si réellement ce que vous, vous dites est vrai. Po sagesse ezo enseigner biso ko anticiper ba conséquences avant ko poser acte. Ozomona na mambo elekanaki en tout cas nazalaki na na kimia po conscience tranquille. Nayebaki eloko te. Nayebaki eloko te. Alors quelque chose qui a été monté dans Satan alukaka biso na ndenge ebele. Moyen tata, surtout Satan ya famille na ngai. Surtout Satan ya frère na famille na ngai papa. Mokolo koyeba ye yebisaka pe kombo na ye. Mais mama, yo ozalaki diagonesse na mission, ba ovandelo na kati bongo nde. Kasi diagonesse yango papa ndenge aza koyebi biso nazalaka tantôt oui tantôt non tantôt plutôt. Ata tosangani na baninga lisanga tosali jeune, ngai kaka moto namelaka fufu moto ya liboso. Naza na bitumba makasi na famille na ngai tata bondela mpo na ngai. Bitumba eleki. Nazalaki nayo malamu mais tala likambo ndenge epanzi nga nayo. Nzoka makambo ya lokuta mondele alobi na français mensonge, c'est du mensonge. Likambo te mama, nga nalimbisi même Prisca ayebi de nature nazalaka rancunier te. Bible elobi tolimbisaka na baninga. Tosenga Nzambe alimbisa biso, kolembaka biso na kolimbisa te. Omoni ndenge naza boye, nasengi bolimbisi, olimbisi ngai te. Mais kasi ndenge balokaka ngai na famille na yango, mwana nabosani lisusu olimbisaki ngai, nafingi yo lisusu. Eza malamu te. Eza malamu te papa. Esa même olobi ya basenga libota ebendanaka te. Koloba ekatanaka te. Edepandaka na ndenge ebendani. Soki ebendani mabe mpe ekatani. Basinga mosusu lokola ya suki soki ebendani ekatani. Eza na babiloko mosusu tobandaki koloba oyo bato balobaka oyo les linges sales se lavent en famille. Désormais ekoma osopaka na pressing. Pour te dire que eza na makambo mosusu lelo faut koyeba kosala yango, koyeba ekobota nini. Omoni nga so nazalaki moto ya kolandela makambo. Chance na emilaki na balabala te, ezalaki mpe na kati ya lopango. Te na lopango, les murs ont des oreilles. Nakolandela yo maloba te, oza bokilo na ngai, nalimbisi likambo ezali te. Ntango naotala Priska nakokangela okanda te. Botenga mwasi kitoko, tozokoba na mawa Nzambe. Likambo ezali te. Pesa ngai tike nakende na ngai. D'accord. Nayaki bino makolo makolo makolo. Nakoma koyoka soni kosenga yo mbongo banani afinga yo. Te likambo te. Ata nakamati telefone yangi nakomela yo message soni ekangi ngai. Ok. Pesa ngai tike nakende na ngai. Obakisela ngai mpe mwa eloko nakota gambela. Naluka ata nzongo ya kokauka. Nazoya. Yango kala. Excusez. Nazoya. Papa sambela mingi mpo na ngai kotika ngai te. Oh, Thomas. Boni makasi, pasteur, regrette makasi papa. Regrette pena makasi ya makasi ndeko na ngai. Soki bokoza na sisila makambo te, falaki pa obenga ngo kotisa na kati ya makambo ndeko na ngai. Makambo Soki na famille obimisi nga nani papa, nakoloba nini na kati ya ba respecta nga na famille na makasi. Papa na nga ba respectaka nga makasi ya 100%. Donc a na nga etikalaka a, o na nga etikalaka o. Mais soki obimisi nga nani? Mutu ya bungi escroc. Oza so na valeur te, na respect te, nakota makambo oyo papa na ngai. Un homme falaki pas okotisa nga na makambo oyo. L'homme de Dieu, en tout cas, j'ai compté beaucoup sur maturité na yo. Nazongisa na Bible parce que oza moto ya Bible. Nzambe atindi mpenza mosali neke na prépare mwasi moko kuna liesa yo. Lorsque le serviteur est venu, mwasi wana ayebaki te. Il y a des choses que Dieu peut te dire ou découvrir yango sur place. Tomoni makambo ndenge elekani na yo. L'information que nous avons, oyo moto azoloba na oyo Nzambe ayebisi biso, totosaya nani? Oza mosali ya Nzambe, komona makambo na miso ya bomoto te. Confiance oyo bango bakopesa yo ekokani te na oyo Nzambe apesaka oyo akobenga mosali na ye. Mosala papa oyebi yango bien, etongamaka na pasi, mipanzaka na journée moko papa. Mosala oyo journée moko epanzani. Mosala na biso ezali na témoignage, mon cher. Soki nakobima nani na famille wana, façon barespectaka ngai papa, ta yo moko. Homme de Dieu, mon cher. Kotika nzoto edomine yo te. Laisse-toi conduire par l'esprit. Etala makambo na miso ya molimo, ocomprendre ce qui se passe. Ozo comprendre? Nzambe ayebi oyo ezobombana na nsima makambo wana. Ti Karine ayebisa ngai ke amonaki ye, ayebi makambo asali papa. Obandi mosala oyo lelo te, ce n'est pas aujourd'hui faut nabanda koexplike biloko ya affermissement à l'homme de Dieu. Moi je te dis ceci, le temps va définir ces choses, omona nyonso na clair. Ozo comprendre? Nakomemona makambo te ke ya oyebi nga, oyebi témoignage na nga, nakota na ba histoire bidon te. Je me suis engagé parce que la délivrance de cette famille-là est à biso lokola basali ya Nzambe. Ce n'est pas fini, c'est un défi que nous devons relever, papa. C'est un défi auquel se décourager te. Un homme de Dieu mature ne se plaint pas. Peu importe nyonso ekokoya. Un papa na ngai, zwa makasi, eza makambo ya molimo, to continuer kosambela. To continuer kosambela. Bon, nakokende kosimba biso tout, même moi j'étais là. Est-ce que natindaki yo moko? Nous sommes venus là nous deux. Na miso ya molimo tala mama wana. Oko comprendre que elle n'est pas seule dans sa tête. Il y a une main noire, il y a le monde infernal qui est opérationnel dans cette femme-là, papa. Oh, ne te décourage pas, l'homme de Dieu. Évêque, archibishop, mais bakombo lokumu olinga yango wana omobanga omokima yango naoluka o. Oui. Nga na église na okimi na ndako kwani eke archibishop mo bakombo na opesa wana mais basoki na obengo na lokumu na obengo mpo na ignore yo. Koloba na otenga na un peu de respect, ok? Oyebi kopesaka na so babongo okimi kwani? Kotala age na nga na mokolo na yo. Je m'en fous. Mosala Nzambe ekomisa nga zoba te quand même. Osalaki maçon, so osalaki cordonnier, yo olia na mosala Nzambe. Oyeke bino obanga te. Oscroquer na mamba Bible. Le problème eza boye. Comment yo so boyokani na ya na nga ya Karine, osali délivrance ya lokuta. Okesu pa mama wana place ya Karine ndo osala okokosa ke ebembe na kati ya ndako wana. Apo boke kuna ebembe eza te. Oyebi ke mama na apporter ya Karine plainte. Siko yo mutu bokendane kuna omokima. Faut tika bakanga yo. Bayebi église, bayebi bureau, so bangi kokangisanga baya nazali. Kende komimonisa pa mama na boni mama lokuta boye. Nabima bibimela te, nakenda so Nzambe atindi. Oza ni infirme, olia na mosala Nzambe. Baninga baluka bamécanicien mosusu baotya bacouleur, donc yo mosigne na olia na Bible. Bino obangaka te mokolo ya suka bino bokosambwa pa Nzambe. Oketa na makambo mosusu kobata commissionnaire. Nazotala yo te, je vois l'esprit qui parle. Ta bamboka bino ozala nango, quel esprit qui parle à moi? Nga mona oloba no yo omona nga to mona esprit eloba na nga. Bamoral yango obetanga bato bokosa bango wana. Soki balingi bamona nga, baya na église. Tika bacomportement wana yango mwasi tando bake yana mna alobaka apres bosala babolingo na bino aobatama na ndako abima te. Pourquoi to mama oluka o te ke komimonisa kuna te aventurier sia soi-disant nga prophète bino nde mambo osala mosala Nzambe. Tokutana ngo na porte ya lola ma boye. David ayebi yo te, oluka Jacob nayebi yo te. Outi na makambo ebele oyo ya pasi. Soki lelo ekoki kondima ke o ti babemi babetaki nani masasi, ngai nazalaki wana, ekokute yo très cher. Bongo so balobi ke bakangisa yo ndenge nini, baboma ye yo, batika yo, bamema yo kokende boloko. Mama oyebi ke okotia vie nao na danger. Mama omoni mpo na verité bakanga na bonga naolakisa na ye eglise ya paster te. Nga mona ayebisa bango ke nga mona amonaki ye na kati ya chambre wana. Te yo tikela paster likambo wana alobaki ngai yangana te paster moto alobaki yango. Tala lokola bakende kuna ebembe eza te soki baye na basoda awa yo oloba noke e eh, makambo wana etalinga te moko paster moto amonaki yango alobi ke ebembe eza kuna na ndako tokende yo wangana na yo mpo obima no na baprobleme mama nawangana te nayesa bango verité ke namonaki yango. So yo omonaki yango eza wapi? Na souffrir makasi. Moni bino nyonso boolobaka ta mosusu mpo na pasi, mais oyo ayoki douleur et puis souffrance, oyo avivre réalité eza nga. Soki mpo na koloba vérité yango esake bakanga nga nakota prison nabima te, je préfère navanda na prison ke nabela liboma nde nabelaki, nabela yango deuxième fois. Mwana olingi prison? Lokuta nde nakokosa te. Olingi prison? Nalingi prison te, mais nalingi nde naloba vérité. Moyebi te vérité ya Kinshasa ekoma mabe. So olobi vérité ekomi mabe makasi. Alokuta Kinshasa nde moto ezalaka bien. Na yango nalobi na boya na yo lobaki ngai ya ngani te nayebi makambo wana te. Botuna pasteur naza kuna te. Oyoki? Komeka koloba vérité wana te, wangana na yo. Tikela pasteur na église na mikumba wana. Activez dès maintenant cette cloche de notification pour votre abonnement et consommez sans modération.